Non, quant à moi, ce que je peux défendre eza kaka ke et c'était la verbe. Maestro azwaki kaka nde verbe, eza kaka lokola babiso nde moto okocomprendre, babiso kaka nde moto okocomprendre, na baoyo wana mpe bakocomprendre parce que bayebi verbe eza nini. Natali émission suka, vi alobi apesi kutu Mopao Mokonzi conseil à se transformer, apesi Cindy conseil à se transformer, apesi bamusicien nyonso oyo batravaillaka côté négatif babongwama. Faire la musique, c'est pas mauvais, mais ne mélange pas au négatif parce que le sort est là. Tu parti wana, nakomaki aveugle se mpo na yo, patience nzuluki na récolte chagrin na motema ngo genome ake nango, ake nango, ake nango pa toke ntina refrain: koya na yo te papa, kozonga na yo lisusu te, tobandaki na kini, okomi Londres, otikinga, nazwi baretard na vie pa esili. Kote wana ntango esili, navandi ti nayoki nzembo, nayoki nzembo. Feli Dimbedi Tyson aya kotala biso na studio. Atoni atili ndali tosala yango te, clip moko ape pembe na échangeur. Bapeti baya, bayaki na kilo, bayaki na biloko na bango, kilo epolo papamba. Tosukoli bango maboko, tosukoli bango makolo, tochange sikoyo magie noire na magie rouge, Dakumuda rouge rouge, biso noir noir noir. Lindi beta. Nayebi soki ntango tosala clip wana, loboko na nga oyo ekenda vraiment. Na bina nata ketch moko boye ya Liberjack ya Buruman, place aza ayebi, ayaka répété ngai na Jordan sikoyo nasala prise yanga moko, na change sikoyo basket, mais c'est posanga basket wana mpona bina sikoyo mpe apenga Liberjack wana betukume sikoyo bato swila bango na pasi bobina bango na badingisi minete nyondo na bamimi ngombo, bama Georgine Daba na bapara Laurent Capitan, babi double yo fo bina tableau yo moko. Na clip wana obina, est ce que ekoza mpe moko ya bakonzi tokoki koloba tozalaka mokana na Nzambe? Eza bokano ya Nzambe. Fabrice azwaki nde verbe, surtout bata verbe. Je peux voir des choses oyo après 3 jours, nakomona mpe makambo oyo après 5 jours. Ntango aloba ngo, bondimanga te parce que boza na matoi ya bomoto, bowana misu ya bomoto. Ezalaki verbe. Ntango akangaka miso, amoniki vie aza te, seke alongwe vie mpe naomona vie te, akangi ma misu, akangi misu vraiment pa Nzambe Tata sona père pa amoniki atango aosenga mpona Dakumuda, amoniki vie aza te, amoni molili na yango na étoile ya vie eza baza na vie moko. Naza mambale na baprofesseur baopesanga cours, tobeta na bango. Naza mambale na baartiste, vraiment toyemba na bango. Bato bakoya matanga, bakomona ndenge bango ekende, puis baconcert econtinue, la vie continue. Bafwa bafwa, bashala bashala, paix à son âme, Dakumuda Newman, et puis joyeux anniversaire à son esprit qui est vivant avec Jésus-Christ. Gémido, était le number one. Gémido, c'est la différence qui monte. Gémido, était le number one. Gémido, c'est la différence qui monte. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Merci à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes. Hein, balobi, nos Gemilove, hein. Bato bapona na bango Gemidor TV, en tout cas tokabolaka bango na bato te parce que bango bazalaka mpona Gemidor TV, hein, bameilleur ve na bino, nos Gemilove. Bato soki ka video ekoti, balike, bakommente, bapartage, hein, esalaka biso kitoko mpena. Donc tomonaka kozalaka wana. À tout seigneur tout honneur, balobi meilleur ve à vous, boss de yo Nzinga, hein, à partir ya Suisse, hein, motema ya Mabita Nzinga Masamba, hein, topesi yo bambote ebele, bameilleur ve place koza na bapetit tour na palais. En tout cas toza wana toujours, Gemidor TV, tokokontinue kosala bolamu. Meilleur ve mpe na batravailleur nyonso ya Gemidor, hein, tobali bona secrétaire na biso Carolina Isabella, bameilleur ve à vous, hein, balobi Félix Natal. Toza wana toujours, hein, tobosani te Albertina Rosita Temuka, Félix Natal, bravo, en tout cas plein de bonnes choses. Toye lisusu, hein, balobi na la Rose, hein, Caterpillar, joyeux Noël à toi, meilleur vœu na part na yo, hein. Tozwali mpe su na ingénieur Patrick Ngenama Moluma derrière la caméra, meilleur vœu à vous. Joyeux Noël, ingénieur Don Bernard, meilleur vœu à vous, joyeux Noël. Na Kin, hein, équipe eza wana, Aurélie Vangu, aza wana na Kin, joyeux Noël à vous, meilleur vœu. Bon, on toujours kosala mosala. Ingénieur HL, aza wana na Aurélie, en tout cas, joyeux Noël à vous, balobi bolamu, oyo torataki na 2024 à 2025, eza mapita biso yango. Mais condoléances mpe na bato bazolela, babi décembre oyo eyeli biso mambo ebele, oto tosepela bato mosusu baolela, en tout cas, Topesaki dejà mes condoléances, tozo continuer kopesa mes condoléances na famille musicale mobimba ya liboso. Tobungisaki bongo balobi chef d'orchestre ya Wenge BCBG, artiste Seguin Mignon Maniata, je crois olandi ba video tosali na chaîne hein, mpona hommage na ye, âme na ye mpe bato na kimia. Mes condoléances na famille musicale, na bana Wenge nyonso oyo bazolela Seguin. Tobosani mpe te mes condoléances hein, na famille balobi famille Kingokus mobimba oyo babongisi bongo leur grand frère aîné hein, oyo toyebaka na nkombo ya artiste Dakumuda, balobi Christian Kimbukusu. Bana nyonso ya Lemba, bana Mbanza Lemba, toza wana Lemba mabele, donc Livulu Mbanza Lemba rond-point Ngaba, toza wana. Mes condoléances na bato nyonso oyo boyelela bongo artiste Dakumuda mopanzi wana. Lelo toza na plaisir ya kozala bongo na moko ya bato oyo bapartage ba bon moment mpe ba moment pasi na grand artiste na biso, paix à son âme, Christian Dakumuda Newman, oyo toyebaka bongo abinisa biso balinda linda, abinisa biso babiloko ebele ebele na kini wana asalaka ta na ye, akomaki mpe frère oyo abenga le pasteur Christian Kimbukusu, atikaki biso déjà. Toye kosola bongo na moko ya bapilier nasir elongi oyo ntango bomona yango bozo comprendre pembeni ya Newman eloko ezalaki. Toza bona artiste ya double CD na Bokasi, ingénieur Patrick, bomoni ye déjà, toza na ye. En tout cas, avec lui nous allons essayer un peu de parler, tobeta mwa masolo na temps oyo bavivaka na artiste ya Dakumuda, toyeba nini mpe esalaki Newman atika na monde oyo, akóma bongo na monde ya musique chrétienne. Tokosolola yango, toyeba nyonso wana ezali pourquoi. Mbote na yo, artiste double CD Fantomas. Salut mon frère, salut. Toyebi ke mawa ezali, je crois déjà à partir ya salutation bato bacomprendre mwa titi mobe ya mawa. Boni santé? Non, de ma part, baza bien, baza bien, baza bien, sauf kaka après concert na ngai ya samedi na 6 heures du matin, namoni téléphone esonné na ntongo ya dimanche. Samedi mbula ebeti, compliqué neti concert, mais ntango mbula esili, nasali kaka kiteti non, après la pluie vient le bon temps. Na obeta kaka bongo, nabeti mpe kaka bongo. Ntango tosilisi, nazongi palais, nake na ngai. Donc ba 6h30, namoni téléphone esonné, numéro ya Pisha Nkobo. Atuninga double ndenge nini bosololi na mpe masambo nga nayebisi na bi tosololi, apesi kaka la directive, toza na somi ya moral, mais nakoyebi biso heure moral. Bon, nga juste nabengaki mpona yebi soki vie nao n'est plus vie nao vraiment ya solo. Sikoyo adaye. Tozo comprendre hein, balobi émotion mpena ezali. En tout cas, bo comprendre artiste double CD, c'est pas facile ya kobungisa mutu oyo azalaki comme vieux, azalaki comme papa, parce que azalaki déjà responsable na bango, dirigeant na bango, bazalaki na ye. Donc émotion ezali, mais nous allons faire un effort ya koluka tosala toujours émission eleka toujours calme. Courage à vous, en tout cas azwa mpena courage, tomeka kosola no makambo oyo. Nayebi te, yo déjà oya Angola awa, ça fait combien de temps depuis dernière fois oyo omona Newman pembeni boye? Dakumuda tozalaka ne chaque jour, il est avec moi, il n'est pas mort, je suis avec lui, on est avec eux, tozalaka ne chaque jour, tosololaka. La fois passée toyebisanga bi double, faut tocauser, faut tocauser, faut tocauser. Eloko wana eza bien parce que naza na nzembo nanga moko wana, adriche ya motomètre, rumba mo eza na adriche ya motomètre, et puis nazo préparer Limbele Limbele Junior Mandoki. So ntango nayokisi ye Limbele Limbele, nayokisi ye Junior Mandoki, abi bon, double, faut causer, faire la musique, continuer la musique, c'est pas mauvais, mais il faut faire toujours au directif positif. Abi prise bon pepele, tokocauser. Ntango ye abengi nga mpo tocauser, nga nazoprier, mwana yamba telefone ezalaki ntina, abengi trois fois. Ntango nga asisi mpe prière, nabengi ye, na rappele ye, bayambi nga te. Eye koleka. Namoni mbala moko Sarah Kama la Cléopâtre ayobenga nga abi Sarah Kama ayobenga nga abi non, Sarah Lundoluka, bango na Sarah Mbombo, na Sarah Ntsukami, bango tout bazokende église kuna pa ya Dakumuda. Ah, nabi bongo, problème eza ti. Nalandeli Dakumuda lisusu na ndenge atiomo, namona tie image moko na statut, azobina, aobina nzembo moko ya mama Ester. Maloba nde na suka, ntango abini nzembo na bino, abi nzembo eza kitoko, nzembo eza suka, eza makambo. Mama Ester, moto akosa yo te, il faut ozala kaka na Nzambe. Moto akosa yo te, simba eloko oyo. Misiki oyo eza kitoko makasi, eza misiki oyo eza na bonzambe na kati. Nga mpe na commenter, nabi ah, suis ça. Mama ye mpe acomprendre. Bakode. Suis ça, mama ye mpe azongiseli nga swabala. Nga mpe naseki kiakiakiakia. Et après, ntango nalobi nalandela ya Bachombo, ayambi te. Je comprends, peut-être na baprière, peut-être aza na bureau ya oyamba bato, biloko mwa bongo. On aura le temps, tokosolola. Tovandi na bajunior mandoki, nayebisi junior na bino ndulu nde tokobeta boye samedi. Dakunda maappelé, abisinga atona makambo, faut tosolola, mais na faut nalandela ye. Abino faut landela evuma o, faut landela, elandela evuma wana mpe na okotyaka bien wana bien ti mpe ndenge nayezwa sango ya liwa na ye. Nazokoka kutu te koexpliquer. Ntango nabengi, bapesi nga numero ya mama Ester, numero ya mwasi na ye. Nazwi siko leki na bango asuka, petit moko yango asala théâtre. Abi non, allo, bayambi nga na mote liboso. Ntango nabengaki deux fois, bayambi nga ti akomi message, abi c'est WCD Fantomas. Mama pa, ntango ya obenga, bayambi nga o te, yaya, toza awa na clinique, toyetika corps ya vieux boye boye boye. Ah, tokota corps ya vieux, tokota corps ya vieux na morgue kutu, vieux madame bwa rais. Ah, nazwi kaka kimia, silence ebeti nga kaka silence, nakoki su kozwa te parole te mpa na kati. Nazwi su telefone, nabengi Dunia Kilanga, nabengi Dunia Kilanga, nabengi Dunia Kilanga. Dunia Kilanga mpe alobisi nga ke non, double ndenge eza wana, lokola boza na matanga, faut ozala calme. Dakumuda ndenge aza wana, aza lisusu te, atiki biso vraiment ya solo. Donc eza bablague te oyo oza komona bato basala bablague na internet, soki ndenge te. Sikoyo vraiment Dakumuda atiki biso. Nabi bon, il est avec nous, je suis avec eux, on est ensemble, donc son esprit est avec nous. Donc ah, bufiti. C'est un peu ça, hein. Tolobela yango, tomoni mpena bavideo wana nde olobi honorable Dunia Kilanga, balobi bongo mbala maboko na ye. Totalaki akendaki kuna na palais, azalaki mpena wana na palais kuna Magdalene, esika wapi bato bayaki, amekaki mpe kosala bainterview. Olobi obandaki kosolola mpena na Newman malgré oza na Ngolo, ozali toujours en contact na ye. Est ce que la vraie maladie oyo edérangeaki ye, parce que eza te kakufi brusque, azalaki déjà na maladie moko boye oyo ebandaki kodéranger ti toyokaka basango avant ke Dakumuda akufi, bayaki kodémentir, akufi te. Donc santé ezalaki déjà mwa tantôt plutôt. Yo étant que moko ozalaki na ye, obandaki kodévelopper na ye, oyebaki elo nde ebanda kodéranger ye clairement. Est ce que ezalaki diabète, ezalaki quoi ou comment? Non, Dakumuda depuis kala, depuis choc ya voyage mo 100 personnes fallait bakende Europe, parce que Dakumuda azalaki na agence de voyage. Bato ebele na Lemba wana, président ayebisa bango elobi leta pembe pembe, atiki ye na poto. Abwaka bato ebele. Atiki ye na poto. Donc le pouvoir du bien engendre le bien, parce que azalaki mpe menace. Ntango azwi choc wana, choc wana sikoyo ematisaki cycle, ayokoma diabétique, awumeli nango trop. Azalaka nde nango. Awumeli nango trop, avivaka nango monene kokonda, monene kokonda, monene kokonda, monene kokonda, kokweya, kobika, kokweya, kobika. Donc ezalaki nango normal, mais mikolo te koleka, ekomaki su mwa pire, sucre eyaki, et puis AVC su eye. Vivement souffrir nango, awumeli nango ti baprière. On a même publié que tout le monde doit prier, totya mabolongo na se, Nzambe akanisa bolamu na ye, abikisa ndeko na biso. Nzambe mpe abikisaki ye, arétablir, azongi bien, apesi ye temps, asali baémission, alobi, asali bamessage, asali bula vie, ayebisi bato bavérité oyo akoloba, ayebisi bato makambo tu. Ateyi bato, sauf personne, ateyaki tout le monde. Afundi moto te, mais abanda koteya tout le monde par rapport à réalité nde nini aye moko amonaki. Parce qu'il était une fois nafandi boye, namonaka Christian Mandani, patron chef na Kinaki na Mvwidi, baye bayebisi nga bino, David Gat Obama bango na maître Ponzi ya Wabora na bapisha nkoko, Dakumuda aza na émission na digital double. Ozomona mutu na yo te, ozomona mutu na yo te, azoloba biloko moko na digital wana. Oh, nazape boye pa émission moko elekaka ba 0 heure, ba 23 heures na digital, ezaki émission moko religieux, biloko ya bongo. Bafandi vraiment wana, bafandi vraiment, bazosolola. Dakumuda abi au nom de Gege. Gege eza sirène, ndenge Moïse Mbiye alobaki yango. Dakumuda bino eza sirène. Ah, donc Linda mpe eza sirène. Oyo bobina. Oyo biso tobina, oyo biso tosala. Oyo ekanga. Oyo ekanga mokili, oyo eza sirène. Ah, nga sikoyo nabi: ah, Newman, makambo nini ozoloba? Oyo Kisasa wana, Brazzaville, partout dans le monde, po digital monde entier kia ekati bato. Nga lokola nazalaki chef d'état major général, le capitaine de l'équipe, natomboli tsomboti papapapapa, nabengi, ayambi nga: oui, allo presse, bonsoir, oui, sali double bon linga bi papa le presse. Mais presse, s'il vous plaît, mais makambo nini ezoloba na TV bongo? Vraiment, oyebi combien esala bato na ndako? Vraiment, est ce que oloba mwana oréfléchir abina double oboso? Nayambi na téléphone boye ko, nayambi mpo na considération, parce que je sais tu es qui, hein? Keba na yo. Na bino presse, ozoloba makambo basirene, balinda Linda. Nga nasala cri wana, Linda wana c'est mon ami, une amie à moi. Lomo abonga nasalela écrit na das wana, ngai double CD oyo abi double wana, abendi mino trois fois double, oyebi, ova continuer kotuna baquestion. Oyebi ke moto asalaka na Vodacom ayebi ma Vodacom esalaka ti. Il travaillait seulement, toi tu travaillais seulement. Nga natiki te, ah, mais presse, on priait non, avant d'aller jouer, avant tokende kobeta tosambelaka, avant tomata na podium tosambelaka, na bavoyage likolo na baavion. Double eloko, double eloko wana, mabele ezali enyatelo na yo papa, kombo na yo ekumama, Yawe na nga na likolo, kombo na yo ekumama, likolo ezali efandelo na yo. Il me demandait de chanter ça. Ouais, bon, non, avant la prestation. D'ailleurs, kutu tokoyeba bosambela na kato moke, excusez-moi, naoyeba parce que biso bauta baki yango kiler nde na biso lemba rigini, orchestre mobimba ya la Vignora babanda koya na paroisse na biso Reine des Apôtres epa Abe Masamba. Abe Masamba. Abe Masamba Kivi, eh, Salomo, topesi mbote place aolanda biso, Abe Masamba na adoration ozalaki wana. Adoration na ntongo biso. Chaque jeudi. Ata aza na mikili, double faut kota pa Jomas. Bokende kuna, babenisi bamai, bakomboli bino. Faut kota pa Jomas. Double nani na yo moto gérant, faut kota pa Jomas. Donc il me montrait toujours losambo. Donc toyebi ke Dakumuda azali motu moko. Losambo. Mais eloko tosukaki na ye, toconclure na ye, ezaka bino double, ça n'engage que moi. Nga naloba, nalakisa bino makambo wana te parce que nalingaki bosambela. Ngabi soki osala ye bagemo boye ya biso sans toyeba dunga, sans nayeba, tu payeras toi-même, parce que moi je dois consommer des choses responsables. Onga nasala. Kama nga nayebi te, nasali te, nakofuta yango te. Bien kandi olobi, ça n'engage que toi, parce que yo moto bana osamaka babongo na nsima mabe. Na charge. Eza en charge na yo. Tokatana ye na ye wana. Mosuka ye wana. Tosuka ye wana. Après, avant kuta kende TV, abenganga: double, oza wapi? Ngabi: ah, naza pa bapapi Timbola awa, pa basigare wana, pa bamystère isa kota, badede chez Kofo, bakota babogos Kaminda, naza awa na Lemba foire. Abibima na bokota baantoni Chiombo na epa bamaître belge Momboku na nini na loi wana, kota batete Kiboski, atelemisi range wana, biyaka wana rapide mpa bateki tendai na lo wana, kaka mpa bateki tendai na libanda wana. Bimi wana bomonani. Nabimi wana, tomonani, atalinga boye, abi: oh, okomi boye ndeni, okomi boye ndeni? Ngabi: nakoma boye ndeni, prince? Tu vois pas qu'on joue pas, il n'y a pas de répétition show, il n'y a pas de voyage. Hein, ba clip na TV ozolekisa lisusu te, hein. Double nga mama auto production nalingi yango so te. Fo moto aya atia bamoyen. Nalingi so mama auto production wana te. Et puis soka mpona barange na baclimatiseur so bandeni wana yango mpe kute yo leka na TV, loba makambo na yo, album na yo 77 akoti libo na poche, apenga $300 parce que nakoma ye poussière, nayaki su propre te, basket a bien te, mata noir ese nzuluki licha noir nzuluki. Otalaka place outaki na live. Nitala game na ngai nga double CD, après dakomoda c'est double CD navokisa ye mokokoli. Mais ce que yo bato mosusu bareconnaître le mwa mingi, yo oza artiste double CD, malgré tozwi na temps ya matanga, malgré tozwi na mwa baémotion ebele, esa bien vocal wana, vocal oyo ekanga bamise mosusu lelo baoloba baotya makelele, basérie wana obetaka bango mpe na marché quoi. Esa mwa bien so osali biso su vocal wana mpena bato baolanda biso bazonga susu, ah, irabike style eza mandefu nini, bakomprendre kaka, ah, yeyo mwa vocal wana esala biso bien pena. Nakoyemba na ngai, ndeko na ngai, nazoyebi biso na ndenge vi apesa ye ngai pouvoir ya kosala makambo na ngai de son vivant. Double yo leka na TV, loba makambo album na yo, koloba makambo na nga te, loba makambo na yo. Donc alongolaki ngai parce que ayebeki no bana opesanga badirective, akosambela. Donc akopesanga double, zwa mbongo, kende studio. Soki aye ayoki nzembo papapapapa, nga na koyemba awa, nga na koyemba awa, yo koyemba awa. Banzembo wana, ntango nga nayela Vignora, tout est poussière. Ntango nayela Vignora, c'est moi qui travaille. Vigas soki aye apesi nzembo, nga na travaillaka na Vigas. Ye kuna ataka na 12 millions de dollars na poche, avandi alia ne nguba ne aomelaka mai, nga na coordonné makambo tu. Mais kasi yango na double CD nayebi ke obetano lisolo wi. Omoni ntango Vigas aye na tika naloba lelo, tika na bimisa eza mobekwanga nga te na bomba na banga kozwa liboma yeyeye, tika naloba ya likambo ya motema, tika nabimisa matoli ekouta ngambo na ngambo, kokonsoler nga na likambo yango. Nga siko na ye oya nasekople na susi chéri, yo détacha otika bebe na ndesi banda yo kenda, akola na biberon, abandi konguluma elongi na yo na bosana yeyeye, kotala nsima te, ngasi na kata singa, nakoma mitelengano Lwanda mobimba, nazangi kolo nanga Selebula kati, nazangi kolo nanga Junior Mandoki Chanle Kinwani papa, nakomaki aveugle se mpo na yo. Tana nini bapartout ya bino, kata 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 double badakumuda bazalaka mibale te. Yo fo suka wana, nga na kocontinue kotonga bino presse, problème eza te. Asusu parti wana, nakomaki aveugle se mpo na yo, patience nzuluki na récolte chagrin na motema ngo genome akenango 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 pa toke ntina refrain, koya na yo te papa, kozonga na yo lisusu te, tobandaki na kini, okomi Londres, otikinga, nazwi baretard na vie pa esili kote wana. Ntango esili, navandi ti nayoki nzembo, nayoki nzembo. Feli Dimbedi Tyson aya kotala biso na studio, aya kotala biso, bavandi na Dagunda, bayo banzembo na ya Richard Kobonga, ba Antony Chiombo, batutu basikoti pepeno banzembo, Alain Kabobo nzembo, Abraham Lincoln nzembo, manager Chamo manager nzembo, nani lisusu, Valderama nzembo, bato mosusu nzembo. Nga babiloko tu natiaki, bamelinga yango, batie kombo na kati. Naza wana kaka, nga yabi nayaki kozwa karo na nga mpona oyoka na monde entier na bamakambo wana mosusu te, nalango nsima. Sikoyo nayebisi na kanisi awa fo nzembo na nzembo, fo masuba ngembo, batalani place bazalaki bango tu, babi oh, double masuba ngembo te, ngabi ah, fo nasuba masuba ngembo, masuba mwa solo mabe place oyo. Ah, ye mpe abanda oyokela nga so naye na idéologie, tozalaki na ye de père, abi pesa ye casque, bapenga casque, babimisi bato tobangi na cabine. Nayebisi sikoyo ingénieur, nabi ingénieur, tielanga musique, kolandanga te, na oyemba na temps fort contre temps certain, mais oyokanga na suka mabe. Ingénieur abisaka, problème eza te. Carlos place azalaki, je le salue, ingénieur Carlos, atie musique. Epetipeti bangai ba avoka na ngai ezangi mokokoli, balinga mbila sombe ifka bototo, batetindika na ngai na monoko pisha nkobwalia te ye bakabi bolingo e losia sasarita bola Pauline Manare, Fifi Manare yubola Micheline nationalité belge, Fifi Kinwanya yulu oya na yo te papa ntango kaka esopika Fifi Kinwanya yuli, miziki ekokani nyonso to bato bagangi place. Je quand même na bapale ya kobeti pene maboko. Bato bagangi. Boregistre double CD yeyo akufa te, azali azobeta biso lobi pene, abeta biso bahistoire, makambo elekanaki na bastudio, makambo elekanaki pembeni ya artiste na biso ya père son âme Christian Kimbukusa Kimbukusu ya komoda nyuma na ye. Soka tolela ye na boye na batémoignage na masolo ndenge azalaki bien na bango, orchestre na totikala koyoka te ke l'avenir epanzani. Te, lafi ntango mabeti avoka ezangi mokokoli ta asali clip, tosali clip ya ezanga poussière, tosali clip ya Clé 8 wana ezalaki Sonima, Sonima Musique. Ye moto asalaki production wana, moto apesaki biso, moto apesaki Damuda production yango ezalaki Kofi Olomide, coup de chapeau ya mopango mokonzi place ali. Donc ye moto apesaki biso, apesaki Damuda production wana, Sonima Musique. Totia yango na TV e mama na ngai. Kileka bonozo bape. Nayebi biso moyen te, sayinda mabe epesi bana mai bien te, parce que na clip wana tolata bachemise nde mona Dakomuda, même badonatele moko boye ayaki nango, bango balati ya bacostume rouge, nga alati chemise ya noir, Dakomuda alati ya pembe, même griffe. Totelemi sikoyo wana, tokopesa makambo manefu epesi kindoki, ngongo epe kindoki, diku style, diku elongi, diku makambo ebele. So oleki na nzela pene, bato baoreconnaître. Ngai ata na Japon so na kiti wana, nga na parmi les trois premiers ya monde, bato bayebana na monde, parmi ba trois premiers wana nga mpe na kati. So okiti nga ata kote mwa bana mwa bajaponais nazaka na pali kaka boye, ola Espagne, ola Barbadel sanyo, esalaka bango bongo. Vocal wana ntango ekangi na ndenge orchestre etiebi mwa ekotisaki Scotty Bibe na siliki po yaki vice président. Basangana bino mibale, boyeba tai moko bien, tosanga. Ngai ye Jorkaef, soki toye wana yaka eyindaka biso to toyindaka mabe, ozala misa mikolo bongo ya bien bongo la vino ezalaki bien ti Scotty Bibe navandi kuna nde ovandi kuna, nga navandi koto, Jorkaef avandi, tobandi oyemba. Apa wana bapeti na so envie mayonnaise, Géri Pentagone, Bafabrigaz, Géri Spi ya maestro. Géri Spi, nazoloba Fabrigaz oyo musicien ya biso, nazoloba Fabrigaz ya joueur te. Ya maestro wana babeta baso alavi na bagéri Spi aza epa wapi? Bagéri Spi, Océan de Charme, ozoyemba mikolo oyo rubobwagisi ngai lokola likasi oyo ekwenda se ya mabele, banéglige ngai ye mokolo ezali ye akolokotanga mpe yoyoyo babatekanga ose des milliers de personnes, petit nanga Océan de Charme mabe mingi ntango baye boye. Sikoyo bango ntango soki ekipe ala vinion wana bapanzani dunia kilanga vie na biso Pius Mwabilu Mbayo. Dakomuda akomosala nini? Akoma mpe de député. Apostilaka. Apostilaki. Soki avant postile oyo abenga double orchestre aza na tikela yango osango ndeni ngabi président, l'orchestration, c'est l'argent, il faut avoir l'argent et l'idéologie. Mais par exemple, si on appelle ça 1 million de dollars, qu'est-ce que tu dois faire? Ngabi un bon studio, ba beau clip et puis parler mo boye pour bamusicien bazalaka biloko mwa bien, instrument pour na continuer idéologie. Il faut avoir le fond pour ça makambo kitoko. Abi voilà l'artiste, abi maître réponse, voilà l'artiste. Donc azokanisa nini aotikelanga. Mouvement. Ye soki akoma ne politicien, biloko mwa bongo. Ntango akanisa bongo, biso Mabilu Mbayo mpe abi ah Daromuda, biso tozosoutenir yo tant que ministre, yo biso sur politique. Ah baniata eti baniata vie tao l'avenir a style, l'avenir a XL, parce que type lipen bakei basali mouvement, baorépété na la Bourdonnière. Ah topanza bango. Lemba lemba koto batikali na terminus, bazalaki na terminus bango koto baye mpanta la Bourdonnière na Elma. Biso soki toza ngo na Lemba Foire. Lemba Foire mo boye toyaka siko signe mayele na place nako recruter ba Whisky Solo. Place na recruter ba Whisky Solo, ba Fabro, petit na ngai Je Respire, ba Océan du Charme, ba Mboshi Tascam, place ba Yannick Dindo bayaki ba Océan ebala monene. Wana bato sikoyo yo mpenza ozwaki. Bayetol, bastandard. Donc voilà, tosala sikoyo la fineur ya bapeti abimi. Sikoyo tosala sikoyo makambo mosusu. Tikali sikoyo biso mikolo, etikali kaka ngai, Alain Kabobo na Ibololo Borax. Ezalaki mpena bongo. Et puis après tozali komona sikoyo Scoti ayokende su miner na Quartier Latin. Voilà. Scoti ake miner, bino boza toujours. Ah, toza toujours kaka wana. Je kitoko, toniati sikoyo Linda Linda. Donc toniati Linda Linda, tosala yango de clip moko apin pembe na échangeur. Bapeti baya, bayaki na kilo, bayaki na biloko na bango, kilo epolo papamba. Tosukoli bango maboko, tosukoli bango makolo, tochange sikoyo magie noire na magie rouge, dakunda rouge rouge, biso noir noir noir. Lindi beta. Nayebi soki ntango tosala clip wana, loboko na nga oyo ekenda vraiment. Na bina nata ketch moko boye ya Liberjack ya Buruman, place aza ayebi, ayaka rapidement. Naye na Jordan abiso na prise yanga moko na change sikoyo basket, nasepesanga basket wana mpona bina sikoyo mpe apenga Liberjack wana betuku mesuka bato eswila bango na pasi bobina bango na badingis minete nyondo na bamimi ngombo, bama Georgine Daba na bapara Laurent Capitan. Babi double yo fo bina tableau yo moko. Na clip wana obina. Yo fo bina tableau yo moko. Ngabi presse, ah, pe ko tika ba mission tout liberté, ba tableau bango. Prise na ye osalaka bien, ezalaka te tobina kaka chorégraphie kitoko ti abi double bongo. Bango tu babini, basali makambo. Ntango komi toko na ngana ya biso baka place tosala, bato bakomokanga. Kita Linda. Nakiti na mati, nakiti na mati na ndenge mabe, nake nango mabe, nake mabe, nake vuma mabe ko, nake mabe. Bato bayebaka Linda Linda. Nake mabe, nake mabe, nake mabe. Mabina ya nake mabe. Nakangami ntango nakangami na suka boye, vi alinga akende ye mpasa nini, akangami. Beti mbala moko, coïncidence. Esi mabe mba moko, bato kitoko, mais eloko ye osala suka na suka nango, via ye oloba olinda sirène, et puis ça n'engage que lui. Kandi ngai yebisaki wana. Soki olandi badiscours na ye nyonso tu, jamais omona nakendaki Benin na double CD. Jamais nakendaki Bakongo na double CD kozwa bakisi. Na double CD tokenda nde kosambela. Alakisa bino wa nzela moko ya be masamba. Mpe omona tolali veye neti nini nana avant tokebeta yango, tolala veye pa bamaître Pons abe masamba. Ye asali messe banini, makambo tu kitoko, bapeni ye moto na motu, bapisomme totangi. Ntango tosilisi, nga nakebeta lingwenzi, nabeta lingwenzi na peti nanga plata ngwangi awa pa héritier, peti nanga plata ngwangi na peti nanga DVD. Tobeti lingwenzi, plata ntango azongi areveseki, abeti lingwenzi. Damuda atake o te prese ngai te, eza nde pa buzo motu apesi nga lingwenzi. Ah, double na yo, yo chef d'état major na yo okimisi baesprit, oyemba te. Ah, nga biwuti moseke mpe abeti lingwenzi, kingani mpe abeti lingwenzi, yo kondani kanga premier te, oyemba te, mais avec assistance. Nakenda ndia wana, nayemba te. Biloko wana to ngambo na travaillaki yango, bapartition to ezaki wana, ngambo na travaillaki yango. Basolo mosusu oyo ebetaka nino ya ngai na travaille, napesa yango bona monoko. Puisque awa obeta boye, edibaka place oyo ekomi yo, totindika yo. Edibaka balingi bawanga na yo, yo mokonzi na bango, betela biso mokongo akoba tobine liboso nsima. Nachambwaki vraiment, babimaki ma yo kobwaka boye wana, bapeti na ngai nga moko awa, yo kobwaka boye, bwaka na nga, bwakango mpe boye. Azala ko ayebi ye moko, ayebi makambo ye so na suka message: "Ah père, ah père, père." Mais ce que ozomona te ke bamisi ebele ya La Vignora kani ozoboye bopanzana panzana, nayebi te soki dei oyo leader akufi. Est ce que boza te na groupe moko te ya WhatsApp ya bansemisi ya La Vignora, place bobenganaka, bosololaka? Ok, biso batango ekoleka ndenge charge yaka famille na ministère ya culture, ou soit bino moko petaki bamusicien bobengani bengani na baskoti, boza mwa quand même ensemble, bozosolola? Yo oza moko ya baleader kaka ndenge olobi. Bato nyonso tu baza des pères na ngai. Na grand prêtre moko, on était des pères, nous sommes des pères, il est avec nous, nous sommes avec eux. Donc idem na baartiste tu ozoka na batanga, tosololaka, tosololaka, tosololaka. Api awa na Lwanda. Eloko toma tosola yango wana, matanga awa na Lwanda, yo oza awa représentant. Yango tosolaka mingi na Para Junior abi aréfléchir lelo, et puis le 26 ou le 27 apesanga. Toyeba nde matanga. Ekozala place wana. Soki apesi nga réponse moko négative, je dois contacter d'autres places. Après nako annoncer tokuta na place Kingani, na tya banderole ou na tya lona mpona expliquer bato. Bato balinga balela na yo, balobi tolasa déjà appel, toprofite kolasa appel. Baza de père na biso, tolela ensemble donc. Eza bongo pana ndenge Luanda awa, artiste double CD. So omoni ye, omoni mama Olave Nyoro, omoni Dakumuda awa, aza awa ye moko na Luanda, représentant légal ya kosamba kutu te, ya kodefa te. Oyo azalaki kaka pire petit rien, koyeba œuvre, abeki kobetela suka masolo awa. Bato nyonso wana posa bolela elongo na ye double CD, parce que na biso ye moto ayelela roi père biso tutu wana nsima na ye. Boyebaki matanga eza moko. Na suka ya miso apesa numéro, ingénieur Patrick akobalance numéro double CD wana. Oyo alingi abenga, bobenga, bosolola, encouragement ekosala kitoko, matanga ekosalema awa. Lelo kaka na ntongo, avant yo obenganga, nayoki kaka maître Adriche ya moto, maître Adriche ya moto, maître na Orlando Boka kuna Vwata. Orlando Boka kuna Vwata alongwe Lufu mbangu kaka po akende ti etendance, ake oconfirme ye moko abi balokute eleki trop na internet. Akoma mati na source. Nakoma mati na source. Ntango akomi na source, omoni place Dunia Kilanga atelemi boye, kuna Vwata aza na mopanzi na kaka wana ble wana. Kuna Vwata aza na mopanzi, CG Roger Shita aza na mopanzi, Alain Kabobo Sabato nabengi nga bi double, tolela vie na dimension na ye. Nayebi place oza na bamoyen, oza na bamoyen te, eza matanga, folela vie, tya miziki, lela vie. Bamasa mosusu bakoya, bakotyaka kwa nyonso, eza Alain Kabobo ayebisinga bongo. Mais na suka nango naleli, natali gauche droite ya Laurent Sokoko, natali gauche droite, natali boye Papi Mongo, nazonga boye Paulo Tudilu, nazonga boye Joel Matubakana, nakende bo, nazonga boye papa Junior Amorio. Ah, naleli Papi Mongo, naleli, naleli, naleli PDG Jidoka Luyalu, natala boye Paulo dos Santos, dos Santos Paolo le guerrier, Rodik Matadi dos Santos Paolo wana mouvement na oti. Eza mpena bongo, balobi biso tozali. Mais ce que eloko oyo, balobi mpe yo moko outi oloba awa, Dakumuda Nyuma nayebisaki yo balinda wana ezali, ayebisaki yo tolobaka na TV, yangi basirene banini, tout ça. Mais yo oyebi kala tia bino nzela Nzambe. Est ce que prophétie moko Denis Lessie auti kopesa, alobaki ke na fin de l'année 2024 oyo bamusicien barenommé bakokufa, bakotika biso, parce que eza na baimpact mosusu oyo basignaki, oyo ezosengaki batika na makambo yango ndenge ekei, na makambo oyo yo moko Nyuma atikaki koto akomi na monde ya losambo. Ozomona te que d'autre part, kaka ndenge olobi, bino nde bozalaki wana, ndenge bozalaki comme baignorant, ye moko ayebi impact oyo asimbaki na makambo yango? Bon. Est ce que y avait des signes? Yo ozalaki na ye un peu moins trop, est ce que quelque part? Omoni motu lokola prophète Denis. Motu lokola prophète Denis Lessie, bato bamoni kaka neti vie wana baye banwa na ye, azoloba bilobaloba. Nazoyebisa yo ti, naoyebisa yo, talaka vie bien. Eleka. Ocomprendre, naobeta teke vie ya bayaka noir, bato oyo baotala ye, bato bamonaka vie baye banwa na ye, yango azoloba bilobaloba. Or révélation eyaka ya verbe, eyaka verbe. Okovanda mpe kimia boye, omoni na kati no ezobima verbe, mpe bato bakosolaka nde tosola bo verbe ebimi. Donc ça n'engage que Dakumuda. Okufa Dakumuda eza teke akufi na bakisi. Dakumuda, il a reconnu devant tout le monde que non, moi j'ai laissé double, nga natiki na nga. Soki kaka mpona bacar to mpona bapala baclimatiseur, rien double. Nga na osala susu autofinancement te, autoproduction te, parce que bamusicien mosusu omonaka bango ngo bamibetisaka musique. Olesa musique, musique elesi te. Te, oh, faut dépenser, faut promo, c'est l'argent. Tu dois lakisa bato neti oza bien, momona yo moko oyebaka non, non, souffrir, galère. Galère, pesi bato kaka image. Matalana kaka nde bango benga. Pesi bato kaka kino makambo eza bien, ndula ya bien, makambo tu kitoko banime. Omona pas yo moko yebi keno nabimisaki 5000 balles, napeti ndule boye, ezomisenga ba 3500, 1500 ekoti na ndenge ya nini, mais sango ekei, promo ekei. Biso moto oyeba secret Dakumuda, Nzambe acomprendre que petit na nga, il faut alongwa, asouffrir trop, comme tia baniveau ba AVC ko etebeta ye bilongo ya bongo. Avant oza na bomoi, bomoni bapublie okufi, oza moto ya sucre, tension. So otali voice mwa suka oyo ecirculaki, oka mongongo na ye eza sec, mongongo sec. Ozomona, so otali mpe na suka awa, so na so video moko eza awa, omona azalaki mpena en bonne santé ntango bakei na clinique no, ah, en bonne santé na mbeto. Vraiment osanti ke vie vraiment ye oyo système ebani na, mais aza malade. Yaki te ke akomaki chronique so nini te, bien vraiment, mais subitement comme ça il est parti. Donc c'est mpona nga eza ba edge bayaki lokola ba edge bayaki, eza enlèvement, bake na vie, aza na lieu de repos calmement. Ok, mais totali video mpe lobi na famille mpe baza kocondamner acte oyo musicien ya monene Fabregas Maestro asalaki publication quelques jours avant mpona koannoncer ke ya komoda nyuma na kufi. Alors lokwa bato bayebi ke Maestro azalaki mpe l'un bamusicien na ye, bato mosusu bacroyaki nango, ok, Yakuda akufaki nanu te. Bamessage, baappel ekotelaki na laleki na famille ndeni elobi, baappel ekotelaki, akomi obligé korépondre na babiloko wana ke nakufi te, nakufi te, nakufi te. Selon famille, baza koaccuser, balobi eza mpe moko ya babiloko oyo ebenge lisusu mbango, parce que akomaki mpena aza obligé kosola na telefone ya nyonso oyo, ba plus de 300 appels, bango ebele, tout ça. Est ce que ekozala mpe moko ya bacause tokoki koloba tozalaka mokana Nzambe? Eza bokano ya Nzambe. Fabrice azwaki nde verbe, surtout abata verbe: je peux voir des choses oyo après 3 jours, nakomona mpe makambo oyo après 5 jours. Ntango aloba ngo, bondimanga te, parce boza na matoi ya bomoto, bowana misu ya bomoto. Ezalaki verbe. Ntango akangaka miso, amoniki vie aza te, seke alongwe, vie mpe naomona vie te. Akangi ma misu, akangi misu vraiment, pa Nzambe Tata so wana père pa amoniki, ntango aosenga mpona Dakumuda, amoniki vie aza te, amoni molili na yango na étoile ya vie eza baza na vie na bomoto boye na carne boye, vie aza te. Et c'est pour cela là où Maestro Fabregas asalaki publication, asalaki publication. Sikoyo bato baocondamner ye, bayebi ti te te. Yoka na ye biso, c'était verbe, c'était verbe, ezalaki verbe. Omoni mpa Nzambe epesanga nini naza na babiso, komeka kosenga te, vous avez tout. Yo mosuku otali bo, ah, naza na eloko te. Yo mona réalité, omoniki naza na eloko te. Babiso kosenga te, oza na nyonso, po motu aza na Nzambe, aza bien na nyonso. Wani bisengela monzambe te. Salaka bolamu, zala bolamu, zala bolingo, linga moto aza pembeni na yo, parce que ye wana Nzambe yo. Donc Gladys, toute la grande famille Kimbokusu et ma fille Amour, je vous aime tous. Papa est parti, mais il n'est pas parti, il est avec nous. Nous incarné chaque jour, chaque heure, et leurs œuvres aussi parlent à sa place. Et puis bino boza wana, ba descendance na ye, bosala continuité. Il est en vie, il est avec nous. C'est toujours papa Kiki, il est avec nous. C'est toujours papa Kimbukusu, il est avec nous. Dakumuda Christian, on est ensemble avec eux. C'est une grande douleur oyo biso tout toza nango, mais faut pas accuser bato misusu po balobaki oyo yango nde moto ememi ye na makambo wana, ememi ye na biloko mwa bongo. Non, non, non. Quant à moi, ce que je peux défendre eza kaka ke et c'était la verbe. Maestro azwaki kaka nde verbe, eza kaka lokola babiso nde moto okocomprendre, babiso kaka nde moto okocomprendre, na baoyo wana mpe bakocomprendre, parce que bayebi verbe eza nini. Omona likambo eye avant, moto mosusu oyebisi ye, amona alomba omeli diamba na ozoloba biloba loba, mais et après ekomi vrai. Ale bato bakomoloba o te, luka Fabregas apublikaki yango mpasi wana, choc wana ememi ye te. Le temps est venu, baech baye, balongoli vie, vie alongwa, akende kope kopema. Ekomaki mpe excès sucre, AVC, akwei, alamuki, akwei te. Père alobi te, petit nanga kobo souffrir mpe boye trop te, fa pema na nde. Liwa mpe ezaka solution. Bato babela mbula 10, obeli mingi, liwa eye, eza nango solution. Natali émission suka, vie alobi apesi kutu mopao mokonzi conseil a se transformer, apesi Cindy conseil a se transformer, apesi bamusicien nyonso oyo batravaillaka côté négatif babongwama faire la musique. C'est pas mauvais, mais ne mélange pas au négatif, parce que le sort est là. Ye moko alobi yango. Yo ozalaki pembeni na ye, tochute na biso déjà avant tolobela sikoyo yo makambo na ana Luanda oto abeta concert samedi. Avant yango, Dakumunda atiki combien de bana? Dakumunda akola bana 7 ou 6. 7 ou 6. Donc du moins aza na bana. Po biso mutu akufi mambo yaka no ebele. Donc Dakumunda Newman atiki bana, oyoki nde Duda Sede alobi. Toza tozela ba programme na ndenge ya Luanda tokocommuniquer place matanga ekosalema, toyeba ndenge tozolola yango. Mais oyo ezali artiste Double CD, comment est-ce que oza koévoluer ana Luanda? Outi kobeta ndule bongo samedi hein, na référence 6 epai ya boss Joël bato bakana esimbo te place olanda biso ozalaki wana na maratona mambo eleka ndenge nini sikoyo na part na yo? Est ce que oza na orchestre, oza na groupe d'accompagnement ou oza koévolue ndenge nini? Nga mona de Double CD ti nga na lokwa Papa Wemba, na lokwa Dakumuda, na lokwa Fally Ipupa, na lokwa Ferre Gola, na lokwa Werrason, na lokwa JB Mpiana. Donc personne na nga, personnage na nga so etelemi, natika batableau mopanzi, makambo déjà elobi naisaka yango na bi bango bakolongwa na bango, tobetaka na logo na yo, tokotandaka bapeti moko awa balati pembe pembe. Yo so olongwe na podium na 3 heures, podium ebungi, elimwe, peti nanga mboshete makambo po bato batelemi wana bayebi bilongi na bango te. Soki olongwe, il faut Double CD azalaka na po posa nini po ezala j'étais deuxième force po botika bana mwa mike mike na podium, bayebi bilongi na bango, tata bayebi bilongo ya baangelo mobulu, faut elongi ekotaka. Donc nga nde na kota, jeza bien partout na ozala, naza toujours ka mbale. Yo moko? Naza mambale na baprofesseur baopesanga cours, tobeta na bango. Naza mambale na baartiste, vraiment toyemba na bango. Bato bakoya matanga, bakomona nde mambo ekende, puis baconcert econtinue, la vie continue. Bafa bafa, bashala bashala, paix à son âme, Dakumuda Newman, et puis joyeux anniversaire à son esprit qui est vivant avec Jésus-Christ. Okay. Merci beaucoup. Nalingi mpena opesa numéro na yo ya contact mpona bato bakosoutenir yo mpona matanga. Opesi mpe mama na bambote na yo. Bato nyonso tu oyo balingi bazala na contact na matanga ndenge oleka, +244 9 3 3 3 9 2 6 9 5. Na bandeli lisusu, +244 9 3 3 3 9 2 6 9 5. Na bandeli lisusu, +244 933, et puis si je me trompe pas, 39 et Nasi numéro wana, ingénieur osonga. Ingénieur osonga na bande d'écran ya numéro sika na kanyango na. Numéro oyo eza wana, oyo ingénieur atie na bas d'écran wana, eza numéro ya artiste Double CD. Voilà. Bocontacte ye mpona makambo nyonso matanga, boyeba baprécision, badétail. Voilà. Oyo bazala tosa soutenir na moyen nyonso, ekosala kitoko makasi. Pesa basalutation na wana bato balanda. Napesi bana Lwanda nyonso mbote, la grande famille biologique, Kimbukusu, Eti Kimbukusu, Jano Kimbukusu, Serge Kimbukusu, Mich Kimbukusu, c'est ma famille, c'est ma famille. Omoni vieux wana te, tovanda ne boye, ngai vraiment nalambi badia gaillard banini ba double ça ba wana, on alambi badia gaillard, faut tobenga masa moko gogol biso bolia na kata fufu neti na fufu mpo dango nalinga balia na bato na moto aza na petit aller ensemble na bato, aller jamais ye moko mona nasali nde mo ye moko te, fole na bato. Donc azotya maboko na bato bana odame bon. Donc Gogol que je salue, je salue Jomas Abe Masamba que je salue, place à Ali na ntongo lelo ngam nayebisaki ayebaki te, ayebaki te ntongo lelo avant na ntango asusu obenga o obenga, après nabengi ayambi te, après ya rappeler nga, atuni nga ndeni misiki eleka bien. Nga bi misiki ekendaki bien, mais mbula ebetaki, etrahir, mais nabetaki kabongo, ebetaki kabongo. Mais toza na nouvelle moko triste, Dakumuda atiki plus ya biso. Oh, akango ami koma atuni nga, mais nini nga bi te boye te, ye lisusu akoma boye, koma boye, koma boye. Manque deux trois questions abi on alandela no pisha abi na benga wa mishki kusu na yeba te nde ezala Ucha Professeur Azali, Maître Jean-Pierre Ilaka, Maître Jean-Pierre Ilaka, Maître Jean-Pierre Ilaka, Jires Bouzoban, que je salue, Betukume Souka Batuswila, Betukume Souka Batuswila, Betukume Souka Batuswila, je salue Passi Bobina, Bobina Yaba Passi, Dingis Minette Nyondo, Bobina Yaba Passi, Ma Georgine Ngaba, Papa Laurent Capitan, moto na bino Double CD yeyo. Moto na bino Double CD yeyo, akoki azaki mokokoli. Donc, eloko asuki ezaka ke limbele limbele ezoya, limbele limbele ezoya, adriche ya motomètre ezoya. Bozwa mama na clip, bozwa makambo na bino kitoko. Après matanga, matanga esilaka mbangu pa bapaya epa na biso batika biso temps. On aura le temps ya kokota studio, kosala eloko mwa kitoko, basurprise eyo ozala eloko mwa kitoko mpona hommage ya vie etikala libela. Lokwa nakanisaka lokwa Madilu asalaki ya vie Lwambo, asalaki ya papa Lwambo. Yaya, tikanga na pasi mawa, mokili eloba tikelanga succès, banda okenda bato ya mokili bakoma ko nyokolonga leki na yo ya ye. Faut nazwa temps mpona asala eloko moko boye ya mabe makasi, eloko moko ya mabe ya mbangu mbangu ti. Et puis ça demande l'argent, parce que la musique, c'est l'argent. Eza du coup bato tu baza na mposa basoutenir nga, numéro eza wana. Vraiment bosoutenir makambo tu eza kitoko. Paulo dos Santos le guerrier, Rodrigue Matadi, Matadi ya baRodrigue, Orlando Boka kuna Voita, Junior Mandoki, Mandoki ya baJunior, je vous salue tous. Amour, amour, toujours amour. Pasi Bobina, Bobina ya bapasi. Merci beaucoup, hein. Balobi, grand plaisir était pour nous de savoir que vous étiez très, très, très nombreux devant vos téléphones, devant vos ordinateurs, hein, devant vos télévisions, la poto, batala, biso, na TV, monene, batala, biso, hein, Gemidor TV, en direct de Mikili, hein, président Nando Lusadi, na Paris, wana, bazala, Junior Belgado, Papa Valade, hein, balakara biso toujours, Balobi, Gemidor TV, en direct à Paris. Nabosani te, hein, Balobi, Merveille Miezi la Gracieuse, hein, Merveille Miezi Wasaka la Gracieuse, aza wana na mikili, malili toujours azolela, aolanda biso, esala bongo kitoko. Bino nyonso oza wana, staff balobi fin de l'année yango oyo, bameilleurs vœux à vous, bameilleurs vœux à vous. Alpha Nzamba motema, Lionel Kou lipasa bambongo na Paris, pesi bambote ebele, bino bolanda biso toujours kuna, restez toujours connecté, branché. Balobi mes condoléances na famille Kimbukusu mobimba, bana Lemba. Ya Christian, ya Christian, en tout cas ya Christian, Christian de Bukule, ya Christian, ya Christian, ya Christian nyuma nenda kumude, touta na yo Mbandaka, tokota na yo Kisangani, kuna babwakelaka bapapa maputa, bakenda bazonga te. O tokoma na Maluku, yo boyi na yo kobima mokili, olobi otikali nopa ya mami wata, ebiloko ya mokili okolia te. O ya Christian e, ya Nyumane, ya Dagumuda e, Vieda Kadose, ah, Junior Mandoki e, Bijou Bofasa ye, limbele limbele o mama, limbele limbele o, limbele limbele o mama, yeba ya balela, limbele o, limbele limbele o mama, limbele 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 mama, bokende bosisa bofa o bosisa, limbele yo yo yo, limbele yo yo yo, limbele yo yo yo, limbele yo yo yo, limbele yo yo, limbele limbele mama, limbele. Junior Mandoki alela limbele o. Pishankobo ye, aleisia ye, meta masikini ye, Misho Dimbwe, bayaya balela limbele o, okende bosisa bofango limbele o, okende bosisa bofango limbele, limbele yo yo, limbele yo yo yo, limbele yo yo yo, limbele yo yo yo, ya Christian, ya Nyumane, ya Christian yeye, olakisa biso sekela kobingisa bina bina bina, limbele limbele o mama, limbele o, okende kosisa bofango i i. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver.